Bonjour. Mbote na bino bana mama na ngai. Mbote na bino ebele esika bozwami bino nyonso bandeko na nga. Vraiment na lisusu na plateau na ngai ya la Ligne Star TV. To solola na ndenge ya bomoto. Na zongi lisusu na mokwa lelo. Nasali quand même un bouton, un mois nazoleka te parce que ngai na yela bino masolo oya solo. Histoire vraie. Soki ezali na ye naleka pamba te pour ne pas dire n'importe quoi. Soki na ye naka to solola masolo na ndenge ya bomoto. Vraiment na ye lisusu vraiment en tout cas na mokwa lelo le 8 mars. Bino nyonso tu boyebi le 8 mars vraiment bandeko na nga bana mama na ye penda donc ko souhaiter bino ba joyeuse fête ya journée de la femme. Mais oya koka kombo na ye te bana mama asilika te ezali ba o mingi babengaka ngai mpona kotuna nga la Ligne Star ndenge nini santé ndenge nini chaîne avancement ya site na nga eza ndenge nini bango wana nde quand même oyo na reconnaître ya kopesa quand même ba bonne fête des femmes na mokolo ya lelo. Bonne fête des femmes nazopesa ba bonne fête des femmes na ngai na mama Micheline Lomba, ma maman chérie koto zali na Kinshasa. Bonne fête des femmes. Journal lelo epesa melayo. Bonne fête des femmes. Na ya nanga étoile Yolande na Angola yol. Vraiment ya bonne fête des femmes yo déjà li puta carré et tosaka. Vraiment bonne fête des femmes na journal lelo. Bonne fête des femmes na Christine Timanga, la fille du ciel. Christine Timanga, la fille du ciel. Bonne fête de la femme. Vraiment koto zali o fêté malam. Bonne fête des femmes na Alice Kourou Mamoulo kwa ba jeune. Bonne fête des femmes mama yo déjà li puta o sepelisa ngo makasi na yebi ke lelo déjà o leki na li puta bonne fête des femmes koto zali. Bonne fête des femmes na Arleta Tondo la patronne donc mère Voama. Bonne fête des femmes ndeko na nga koto zali ma sœur copine déjà li puta kute tosa nango na minute oza na kati. Bonne fête des femmes na grande sœur propre Berthe Mbele yaya yo tuko na kota na banga na ngateli puta carré déjà donc bonne fête des femmes. Bonne fête des femmes na Arleta Manana Marina Moana. Bonne fête des femmes Arleta Manana lelo to kanga li puta ensemble. Bonne fête des femmes na Nathalie Mbele petite sœur d'anga na Paris. Bonne fête des femmes Nathalie Mbele yo kutu li pute to ça déjà donc koto za kutu ko otikela ngo tante donc yeba ke lelo. Bonne fête des femmes na Nicole Mbala Nikita mwasi mokuse kitoko ebele. Bonne fête des femmes yaya koto zali yo ne li puta batika yo kota okanga deux fois te nde ozana yebi ko koti déjà. Bonne fête des femmes na Spaghetti Bengenge. Mamou national, mère supérieure. Il y a vraiment un chemin à suivre. Bonne fête des femmes Spaghetti Bengenge. Yo kutu yako lobeza te yako samba te li puta kutu. Deux fois te. Bonne fête des femmes na mama Rangai. Mama Wivine. Mama Pasteur. Bonne fête des femmes mama Koto Zali. Journal lelo kalate na obenga nga pena bénéficier ngolu ya mate ya lelo ya ba mama na journée de la femme mama Wivine. Bonne fête des femmes. Bonne fête des femmes na mama Pasteur Nana Lema. Li puta nde makambo. Mama Pasteur Nana Lema, bonne fête des femmes. Yo to li puta na yebi ko salsa ngo ba jete. Bonne fête des femmes na marraine na ngai. Mama Bernadette Mafuta Pemba. Mama nazoya lelo vraiment toli ya mama na mwana ekonsana li puta. Mama lelo pena nazoya bonne fête des femmes ma marraine. Bonne fête des femmes na pasteur Dedou Sombe. Pasteur Dedou Sombe Mulangala na Suisse. Mama Kulutu. Tanti Kulutu ya bana na ye. Bonne fête des femmes pasteur Dedou Sombe Mulangala na Suisse. Yaya toko yekola li puta kalate. Donc yo nanga penda toko betango deux fois te. Bonne fête des femmes na Mama Fossette Cindy des États-Unis. Mama Fossette Cindy des États-Unis. Bonne fête des femmes. Li puta nde Mama Fossette okanga lelo excuse zate mutu nyoso li puta. Bonne fête des femmes na Patience Chango.
ma copine d'enfance, la lycéenne, bonne fête des femmes. Patience, lelo liputa. Naoya, na sisi te naoya siko, tozo kanga pe yonanga, toye kolanjela moko. Bonne fête des femmes maintenant, Augustine Kelo, la fille de Jérusalem. Bonne fête des femmes, Augustine, le de liputa. Lelo vraiment muta linga te liputa au carré. Bonne fête des femmes na mayaya privé, mayaya personnel, Marie-José Nzeba. Oh lekino yaya liputa, aya tele, oh parents pour moi liputa. Marie-José Nzeba, la grande sœur supérieure, maman suprême. Aujourd'hui, de liputa na liputa. Bonne fête des femmes na Nada Kembo d'Angola. Nada Kembo d'Angola, petite sœur nanga. Bonne fête des basi, ya ba maman. Koto zali Nada liputa. Bonne fête des femmes na Nanuka Pinga. Nanuka Pinga, petite sœur. Liputa. Alors, ta tondo la patron na koto zali. Kanga yango, le long de makambo. Si la mamele. Bonne fête des femmes. Ma petite sœur propre. Bonne fête des femmes. Si là. Lelo payato me manga la congolaise leki nanga. Pas question de pantalon. Lelo. Nazo to kanga. Bonne fête des femmes. Mes respects. Na maman nangai. Mami Anne-Marie Mondombele. Bonne fête de la femme maman. Nayebi que déjà koto oza la katali puta. Do yo pena kote na koto. 10 sur 10. Bonne fête des femmes na belle sœur nangai Adolphine Boyoko. Yadolo. Lelonde lelo liputa yaya. Bonne fête des femmes. Metro me mangonde lo na liputa. Bonne fête des femmes. Dans na maman na Priska. Maman Rebecca Kapinga, la maman de Priska. Maman Rebecca, na mona déjà ba photo onika ngo kitoko. Lelo pe andeko maman Rebecca liputa nde makambu. Nika kando kangango. Kotikela ngo tate. Bonne fête de femmes. Na ma tante d'amour, Godelive Malanda. Mami Godé, kotoza na Londres. Liputa nde makambu. Yo mo yebo donc kotonga déjà na yebi nde oza na kati ya pani. Bonne fête des femmes na Nene Chomba ba Chomba Chou. Ma copine d'enfance, bonne fête. Nene, lelo liputa. Tika baje. Nene kotoza na biliputa. Nene liputa nde makambu. Nene Chomba lelo pa kotoza ba sunga yo kanga. Bonne fête de la femme na Maggie Lutonadio. Kotoza li Maggie liputa nde makambu. Bonne fête des femmes na Mami Mwakemba. Mami. Osola bien te yo yebi. Bonne fête de la femme. Bande konangai na el to solo la likamba journée de la femme. Bana mama. Nebi ke lelo journée lelo ba mabale kozwa ba problème. Misusu kout ba banda déjà ba problème parce que liputa ezate mbongo ya kotonga ezate mususu basombi akena taya moyen ezate makoke kokite papa kokite mususu pe liputa ezate mama na ngai. Est-ce que na ndako na yo oza na liputa kala te? Bandeko na ngai koto ozali liputa ya kala ya kolata eza te. Bandeko. Pona nini Satan alingo kotela biso na mukona lelo na poka na liputa. Mais le 8 mars bandeko na ngai ali journée ya maputa te. Nuance. On ali ba confusion totale. Eza journée ya liputa te. Le 8 mars ali journée o ba pesa biso basi ngolu ya ko s'intégrer na kati ya société. Eza journée o biso basi vraiment ba pesa biso occasion bito se reconnaître que non biso pe toza capable ya ko sala quelque chose. Moi si pe ako ko sala na bureau signature ya moi si pe eza important. Moi si pe un mot à dire quelque part na ba vote. Moi si pe un voix ko pesa. Moi si pe bana mama eza liputa te bandeko na ngai. Nuance eza liputa te lelo oyo tokota na confusion totale. Nazo ngolu ya kolanda mama na ngai lombongo nzamba pambola o mama koto ozali.
nazomwa ngolu ya kolanda mate ya mama Lombongo le 8 mars elekanaki nayebi te soki mingi bozwi ngolu akoyoka mama Lombongo asololaki eloko moko ya malamu alobi bandeko na nga bamama na ngai le 8 mars yali journée oyo o mwasi abimisaka bakapasite na ye liboso ya mobali liboso ya ndako na ye liboso ya société esika avandi mpona nini tozokota na kati ya confusion mpona nini tozowumela na kati ya confusion le 8 mars yali journée ya maputa te bana mama eyali teke ifo papa somba liputa ifo natonga te yango te bandeko ezali yo mama olakisa papa kapasite na yo eza ya bamama mosusu arepasaka bilamba bana na ye te le 8 mars ozwi mwa planche ya repassage otie ozwi fer orepasse obandi kobongisa bilamba bana na yo eli mwasi mosusu ozala na temps ya kosala eloko oyo te lakisa papa ke tu ye capable eloko emakako peut-être ezalaka temps eli journée o mwasi ke neti ngai na bala mongo nayebi kolamba pondu batiaka masangu te batiaka mbala te eli journée onayi koapprendre nabi anayokaka basalaka boye tikala ona meka papa sepela eli journée oyo mama okosala eloko ya malamu liboso ya mobali na yo eli journée oyo mama okosala eloko ya bie liboso ya bana na yo bana mama toza bana basi na nzambe esika oyo baza na confusion ke ifo liputa kaka soki te lelo mpenza entre guillemets vraiment eza impossible yo mwana nzambe okotalisa ndeko no andeko mwasi eza yango te journal lelo yali journée oyo epesamelaki biso oyo bazwaki reconnaissance ya koreconnaître biso bamama toza capable de faire quelque chose de bien ke biso bamama toza capable ya koloba ne fiske un mot toza na un mot à dire na société mama mpe ana droit okende mosala bamama poto longonia parce que bamama poto basalaka eyali journée oyo ngai mwasi ya libala nakosala eloko moko boye mpo papa na ngati ya ndako alobake non mwasi na nga mpe azalaka capable mais eloko ezalaka biso peut-être eyali temps bana mama tobima na confusion ndeko na biso papa Patrice Ngoi Musoko napesi ye mbote mingi esika yali papa alobi j'ai cherché le monde je l'ai trouvé dans l'église j'ai cherché l'église j'ai trouvé dans le monde confusion totale biso bana nzambe tokozala na kati ya confusion te biso bana nzambe tokowumela na kati ya confusion te esika confusion ezali yo ifo bima wana omoni ndeko azosala matata na kati ya couple ndeko azoboma libala likolo ya liputa obi te yango te ndeko le 8 mars yango te ezali bongo te mabele ganda bonne fête des journées de la femme le 8 mars yali liputa te ezali yo esika ozali olakisa bakapasite na yo bamama mingi barepasaka te na poto bamama mingi bagumbaka bilamba bana sukoli agumbi atie lelo ozwa makasi mama telema ozwi bilamba bana na orepasse ozwi bapantalon otie kote nango ozwi banini bashort obi bashort ezalaka awa bamash long ezalaka koto bamash courte ya koto baroba bana koto bajipi koto eyali journée osala eloko moko ya malamu na miso ya libota na yo yo mama na miso ya bobali na yo mama eyali journée oyo papa il faut asepela alobake oui vraiment intégration oyo ça vaut la peine intégration oyo vraiment eza mpenza malamu mpona bamama ezali te ke yo mama obanda kobudisa papa parceke ozwi liputa te yango likambo yango ya liputa natuna na bandeko nanga bosunganga eutaki wapi peut-être na bokoloba mpona koidentifie mwasi ezali sini ya liputa tozo na bacour ya pisco lelo oyo mpona koidentifie mwana moko ya mwasi ya moke osali une petite robe mpona mwana moko ya mobali osali coupe moko ya moke short mpona koidentifie mobali osali mwa pantalon mpona koidentifie mwasi osali liputa yango wana tomitiaka na kati ya liputa mpo ezali identification na biso basi yango nde ali moyen ya baproblème na libala te yango nde ali porte d'entrée ya koswana na ndako te bana mama
soki tozwaki ngolu ya koyeba le 8 mars te soki eza nini vraiment mwa mayele moke oyo nzambe apesi nga bandeko na nga si je me permets ya komia koexplike bana mama le 8 mars yali liputa te liputa yali juste identification na biso bamama mpona elasaki na yali mama na mitie na kati ya liputa mpona elakisi na yali mwasi na mitie na kati ya liputa. Mais ce n'est pas ça la raison. Yango te. Nde ali raison oyo biso tobengamaki le 8 mars tozala intégré. Intégration parmi mibali. Yali journée ya kosepela. Nga na kosepela. Na ba nzambe merci. Ba reconnaître ngai etake mutu na yali pe capable. Ba reconnaître ba capacité na ngai mwasi nzambe ezwa lokumu. Donc to osalaki ngai mwasi opesaki ngai ba valeur nyonso ezalaki kaka bato na mokili ba reconnaître capacité na ngai mwasi ba reconnaître valeur na ngai mwasi parce que nzambe asala biso ayebi valeur ya mwasi. Alors qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. À cause il est un être semblable. Parce que Nzambe a déjà qui bon na bon Nzambe na dans sa divinité avec que mwasi aza importante. Mwasi aza ne capacité ana capacité moko na kati ya ndako. Yango Bible etelisa biso la femme sage bâtit sa maison. Yo ko bâti ndako na le journée ya le 8 mars ya ko boma libala ya ko sona parce que lipute yete bande ko na pona ni to fungwela satana nzela. Journal lelo bana mama vraiment na bondeli bino na bolingo ya nkolo to longola yango ya li journée ya liputa te soki papa azuma koke kosomba te pambola nzambe soki pe azuma koke kosombela yo pambola nzambe ngai na place na bino soki na muntu okoma okende le 8 mars obi nzambe sunga mobali na ngai pesa ye makoki ya kolukela ngai ata liputa natonga nalata mokolo wana se identifier mpo lilamba akala moye olata eza te mpo ya kala ekobimisa o bientôt longwe mwasi mpo yo olati elamba akala yo longwe mwasi mpo bima mwasi le 8 mars ifale liputa ya sika bana mama toza mpe na mibabasi na molimo santu kati na biso oyo mpe ezoteya biso oyo ezotalisa biso mabe na malamu. Molimo santo ya kati na yo nde ezoyebisa ke le 8 mars soki oyati liputa ya sika te il faut sona na papa ke le 8 mars liputa oya na chambre na yo elongwe liputa ya bomama te bandeko nzambe asunga biso molimo santo eoriente biso na nzela ya malamu. Mwana mama mwa mwasi na nzambe mwasi mokristo kote ozali soki omoni couple moko ezoswana mpona liputa mokolo lelo benda ndeko mwasi pembeni loba na ye mama te boye te yango te eza liputa na lati te nde ekolakisa oyo ozali mwasi ekolakisa oyo wana bakapasité ke oza na valeur na société eza yango te yali misala oyo bareconnaître kati na yo yango nde ezopesa yo valeur ya bomwasi na kati ya société. Ndeko mwasi telema lambela papa sala nettoyage avant na ndako sala eloko osalaka te d'habitude sala ata tonga ata bilamba ya bana repase ata bilamba sala eloko lelo motema ya papa esepelaka non ça vraiment ça vaut la peine que ba intégrer biso basi lakisa papa ke omoni biso basi omoni intégration na biso lelo na pouvoir yango lisusu une fois de plus. Vraiment bana mama na suki na nga wa en tout cas soki na lobi mabe bandeko na nga bolimbisa ngai mais na lobi kaka oyo nzambe atie kati na ngai mbaya nsima nazozonga tosolola lipasa abomi lipasa na ye nakobana koexplike bino na ndenge nini ntango nakozwa occasion lisusu ya koya mpo tosolola parce que ngai nayaka na masolo ya ndenge ya bomoto ya solo soki la ligne star aleki te seke nazwi eloko akoya kopesa bino bandeko na nga te nakoki koya liboso na bino te na respect nyonso tu napesaka bino na koloba n'importe quoi soki naleki liboso na bino ezalaka kaka histoire vraie nakozwa temps nakoya tosolola na ndenge lipasa abomaki lipasa na ye nakoexplike bino na ndenge nini
Vraiment nzambe apambola bino kote bozali bofete malamu bokanga maputa na bino kitoko oyo aza na koka komela meli koka oyo aza na fanta komela meli fanta oyo mpe amelaka jus d'orange jus de pomme na bana na nzambe bomeli. Vraiment nzambe apambola bino na suki na nga awa encore une fois de plus bonne fête na famille na nga belle famille na nga oyo natangi nkombo na bango te bayoki nkombo te basilika te bonne fête de femmes na entourage na ngai bandeko na ngai kote bozali bami na ngai ya Facebook oyo nayebi bakombo te tokutanaka na Facebook ya mama nyonso tu ya Sylvie bonne fête des femmes kote ozali vraiment nzambe apambola bino tokutani mokolo oyo akopesa lisusu occasion Emilia Impulu ma fille bonne fête des femmes bisous bye